Mumulengilengi betutu yangaleri keri ka ku commune di Selembao batungeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozoruru gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Tschüss. Ozokamwa, tala ngai bien, okanisaki nini? Nakomona te? Tala ngai bien, ngai yeyo nazomona. Omoni nga, nga mpe namoni yo, donc tomonani nga na yo. Nzambe bakoko asali betu bana bamenga, betu bana bambeli, kibokonzi na ngai eza ya Nzambe ya bakoko. Bokonzi na ngai esimba makila te, me bapeka mbeli mbela puku natalelaka bato. Ngai nabiki, bokonzi na ngai ezali mpo na kolia bato te, mpo na kobatela bino. Nayebi makila te. Ah noko, bongo mpo na nini osali fils ya papa boye? Fils ya papa azoloba te noko, oyebi lelo tokomi un mois et demi. Mwana no aliaka bien te, mwana na yo avandaka bien te, alalaka bien te, alobaka lisusu te. Noko, biso oza bana na yo te. So osali biso mabe, okozwa nini? Tala mwana kasi na yo, fils ya papa. Lelo vie na ye ndenge ebebi likolo na yo noko. Ngai te. Oza motema mabe eh. Eza ngai noko na bino te. Eza nani? Eza ngai te. Eza nani noko? Nakoyebisa yo verite, eza papa na bino. Papa te. Papa te noko. Eza yo. Papa na bino akota likelemba. Omoni mwa oyo fils ya papa alingi okende. Soki balongwe na fils ya papa, bakokota na yo. Au nom de Jésus. Fils ya papa akokende te, akende wa voyage. Alingi okufa. Akokufa te na kombo na Yesu. Ozotia tembe. Natie tembe noko. Ozotia tembe. Noko, nalobi yango na kombo na Yesu. Ya mbala misato ozotia tembe. Noko, omoni nde eza na fils ya papa okufa te, nga nakokufa te. Seke yo na papa boyebi makambo. Yo na papa boyebi makambo. Ngai ah, yo oyebi te ke papa na bino akota likelemba ya bandoki mpona kolia bato? Nayebi yango te noko. Yo ekosalisa fils ya papa noko proi noko kwemba mo ozomona lisusu te. Oyebi ke batakaki ngai mpa tata na yo? Ah, noko, papa aza lisanga bandoki na bango, nayebi yango. Papa na nga aza ndoki te. Ozotya tembe, ozotya tembe na ngai. Natie na nga tembe te, me nalobi ke papa aza ndoki te. Aza ndoki. Eloko nini elakisi oke papa aza ndoki? Eloko nini elakisi noko? Nakosala yo eloko moko, nakopesa yo mpo omona tata na yo. Eloko nini? Ondimi yango? Eloko na nini noko? Ondimi yango? Nayebi kisi te, nayebi nganga te, nayebi kindoki te, nayebi kaka nkombo ya Yesu Masiya, Tata avandaka na likolo, oyo amonanaka te, oyo apesi yo noko na nga pema totelemi awa. Eloko nazoyebisa yo, eloko oyo ngai naza nango eza ya kindoki te, eza ya Nzambe ya bakoko. Nayebi nzela mosusu te, mais nakopesa yo yango, okomona tata na yo aza ndoki. Nayebisi yo verite. Nzambe ya bakoko na ngai. Ah! Boa bitali bitali bisimani bisimani betu bana basima na ngai betu bamusia paka kima mbuma likambo eza te mais okondimela ngai. Oyo nayaki mpo nayebisa yo yango wana naki. Ah, bien. Oui, ça va bien. Euh, maman, excusez-moi pour moi dérangement. Nga kombo na nga pasteur Deo, auti Lubumbashi, nayaki awa mpona mission mo évangélique. Euh, yango moni na profitaki natala cousin na nga azalaka awa, euh, papa Malik. Ah, ok. Namona bien mokonsu ofanda ye mpe wana. Ah, ouais, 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 effectivement. Yango mpe nalingaki na profiter tellement nayaki ya beaucoup plus mpona mission évangélique, namonako kaka. Des fois na ye namoni yo na bite, ezala mpe mieux na profiter na inviter mama na ngai mpo des fois nazomona ovandi no kaka na ndako. Mama Nyota, ah sœur Nyota. Ok, merci beaucoup comme ça. Nayebi te so natamboli na ba tract yango mais je vais voir. Natala nanu. Ezalaki mais vraiment faut venir hein. Yeah. Biso deux tracts oyo mpe invité moto moko. Oyo mibale ozala bien même na papa soit petite sœur osala vraiment bien makasi. Likambo nini? Ah, effectivement ça tombe bien. Le problème eza kaka ke eh, nalingaki na invité sœur. Akovite esika nini? Akovite esika nini? Yo ndako eza dia wakende kovite esika nini? Na église papa, baboya. Ndako ya Nzambe ya ndenge nini yango wana? Tata. Zila nanu, zila nanu. Tata. Nazoko. Sikoyo oyaki awa, nayebi nde oyaki epai tata Madeki. Hein? Sikoyo ntango oyaki meso kaka bwatu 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 oza kotala esika nini kokamatela mwasi? Oyo nde mwasi olingi okamata? Oyebi te nde asali mwasi ya libala ndenge asali awa? Po papa asali nga nini? Po omoni ye awa? Hein? Pasteur, pasteur, ya lolenge nini wana? Papa peut-être obosani nga nayaka epa papa Maliki. Nayebi nde papa Madiki ndenge asali wana basali mibale pamba. Sikoyo misato abakisami awa osengi permission epai ya nani? Navandaka te nayaka kaka. Ata oyaka. Papa aza na ye Soki oye, zela nanu, soki oye tata sukelaka kuna. Oyoki? Frontière ezali awa, awa kokotaka te. Pasteur, pasteur. Naye na ndenge mabe te, namonaka. Nalingi mambo wana te. Oyaka ndenge wana. Okanisi nabosani bino? Oyawa Biblia na maboko na se otie budingo. Biblia na maboko na se otie budingo. Okanisi oyebi bino te? Nakosala yo publier. Oyoki? Nakobwaka yo na ba YouTube wana bakenda komona yo ndenge baza komona wana. Na ndenge mambo wana te. Oyoki? Soki na pose problème. Nga nde Nzambe. Nakomi Nzambe. Pasteur limbisa ye. Pas de problème. Non, ça dérange pas. Non, pas le papa. Non, Merci beaucoup. OK. Oh. Oyo pasteur lolenge nini oyo? Tala ndenge alati di. Bato de swete wana na se lokola musicien. Wana be pasteur. Wana kuna. Babenga yango taille. Taille wapi yango? Wana ni taille. Oyo swete manya wana ni taille. Mutu kolinga alata nini? Na ndenge mambo wana te. Awa oyaki mpo na nini? Papa nga aza ba problème nga nakobo okende pa pa Nzambe koluka solution. Yendi te. Solution eza pa Nzambe. Yendi te. E bon ye nanga toza problème. Bongo ibani ndenge nini? Bana kosolola na ye ndenge wana. Toza lupango moko te papa azo invite nga na église nakende problème eza wana. Na ndenge mambo wana te. Ah, yiba ata problème eza nango grave te ngo akomisa kaka grave. Fu! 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 Bima! Biakulu! Chiyai chiyai chimen! Ah! Kama meni! Esala bwa mnyamne mwana meni! Me lelo! Kasi lelo nakoloba ebele te. Lokola nayebisaki yo, oboyaki ondimela ngai. Eloko nazopesa yo. Wabima bakanga bapele. Eza mungwa. Babengama mungwa na bomoi. Mungwa oyo oyo esalisaka bato. Mungwa oyo ata na pota soki batie yo yango pota ekokauka. Mungwa oyo oyo Ba mama eza mungwa masantu mungwa oyo soki olambi biloko okoyoka biloko ezalaka kaka kitoko yango bakoko balobi mpo na kobikisa mwana na yo. Efale alia biloko ya mungwa. Jésus. Simba. Kobanga te. Mungwa oyo napesi yo. Lokola nayebisaki yo na munoko ke papa na yo aza ndoki, oboyaki koyoka nga noko na yo. Kasi soki olambi biloko, zwa mungwa oyo tia na biloko, pesa papa na yo. Okomona oyo ekosalama. Soki omoni likambo esalami te, mwana kasi na ngai, ah, loba ngai nasambelaka Nzambe ya bakoko te. Okoyake me yele kukato. Okoyake ngai nakende koluka libiki na bino te. Melelu kasi Nzambe bakaka kansumba kabota kamacheni bulabenda wamlanda mlanda wabalanda bulabedi amunga wau Nzambe bakaka mama lamba tia na biloko pesa papa na yo okondimela ngai eh, pesa papa nzoto ndenge nini? Mais biso okobika hein? Okobika, zala calme, nga noko no nazali meke mvuke nzali muwamba mukoko bamnoa mambo nga aza wamba bakokaka ngai te eh mama ndenge nayebi so yango okosala. Nayoki na nga noko mais nga naoyebisa yo ke mungwa oyo opesi nga naotia mais papa na nga aza ndoki te. Eh noko. Fils ya papa nazo comprendre te na comprenaka te makambo na ya makambo azosala basi ozo comprendre ka eloko te na comprendre eloko te noko. Ngai nakoki kosala mabe te fils ya papa ngai te mpo nazomona ndenge ozoloba eza ngai te ngai naza koluka mpo na yo obika ngai te mama ngai nakosali mabe te. Merci, merci, problème eza te mais naotia nanga mungwa, naotia mungwa. Okondimela ngai. Naotia mungwa, réaction nyonso to esalama ngai na obenga yo mais papa na ngai atikala jamais kozala ndoki. Mama ngai naotia nanga mungwa. Lokola mwana azoqualifie ngai ke ngai nasali ye mabe ngai te mais napesi kaka solution wana. Amonaki awa. Donc lokola ngai nayaka nabimaka ndoki. Ah, qualifie ngai. Nono nazobunda mpo bobika. Noko na ngai. Yo olobi toyoki omoni acte esalema awa. Yo yaka mpo bitisa fils ya papa te na nde misu na yo ekufaka esalaka biso nyonso mpasi so toyebi ke ezalaki nde noko nde moto asalaki fils ya papa bongo. Ngai. Lokola ngai nakota na ndako miso na ngai ebebaka nde ngai nabimaka ya solo mpena. Fils ya papa ye bongo azoloba. Naza innocent, naza innocent, nayebi eloko moko te. Bana na ngai bondimela ngai. Tata yo wana nga mpe nga yo oyo. Parce que namoni lelo non le 30 ekoki te, lelo toza le 15. Papa Madiki. Oui. Tango yaka koluka ndako awa, biloko liboso natunaka yo ozali talo boni na ndako na yo, olobaki nde ozali yo moko, yo kaka nda na mwana. Naye kotuna nde bongo mama, oh, mama kifa ndenge olobaki akufa wana. Merci, likambo ezali te po ngai nalingaka te nde ndako ezali moke, lobandi kofinanaka mine mitano motoba, lobandi kofinanaka ndenge wana. Ntango olobi nde lozali mibale, namona kaka mibale. Sikoyo tata wana abandi koya kaka awa, soki pazali ntalongi ya esika nini, soki pasteur, soki pe ya ndako ya Nzambe ya esika nini wana nayebi te. Oyo aza kolataka nini nini swetama ndenge oyo, asali suki beli lokola petit oyo nani Fally Ipupa. Hein? Wana ozoloba nani? Petit frère nango te voyage ayaki awa. Kasi ndeko na yo olobaki nde ndeko na yo awutaki soki esika nini wana pe nayebi te. Azali pasteur ndenge olobaki wana. Ah oui, oui, aza pasteur. Tata namona ye lisusu awa te. Hein? Oyo ezali lopango na ngai. Soki oza kosala tetitese ndenge wana naza koyakaka kaka yo pe nabiangani yo okei. Papa lupango ekomi na ba conditions ebele ebele. Zila ayawa ayaki pa na yo to ayaki po abanda kofinaka mwana na ngai meso. Ah. Yo oyebi te nde nyota ezali mwasi ya libala. Hmm? Bokilo wana ntsakala ozoyoka ntsakala wana azali matata po kaka ngai nde nazosalaka ye nde maîtrise oyoki soki ayoki nde awa soki nani oyo pasteur Fadi Popa wana abandi kofinaka mwasi na ye mesa kosepela. Makambo ozoloba vraiment na ondima te parce que oza na ba preuve. Nga moko nde nakuti aza kofinaka nyota meso sikoyo aza kodenga aza kotia litoyi nga moko nde namoni eza lisolo te. Pasteur aza na ba makambo ne ebele oyo eza que no asalaka peut etre toya lopango moko peut etre akendaki apesi ye mbote okanisi ba makambo mosusu. Mbote ekowumela ndenge wana ezalaka. Aza kosolola na ye de nzitu na nzitu lokola nde aza kopusana epai na ye aza koloba meso nyonso elali wana nde pasteur aza kolinga ye ngai moko naza komona. Hein? Pa tata mpo nakamata yo mabe te yo mpe okamata ngai mabe te namona makolo na ye lisusu awa te. Papa nayoki. Nayoki ah. makambo oyebisi nga. Ozali locataire, locataire euh, mibale wana ekoki. Ah. C'est bon nayoki papa ici. Ah. Soki tozala ndenge wana ekozala malamu. Bongo ba condition na ba condition vraiment nazo comprendre te. Okende kota courant mabe, okende kota ndako mabe, oyamba esu bato mabe, au juste tokende wapi? Kasi mikolo oyo eh, andekisaki ndenge oyo balambelaka pondu. Papa, bon appétit. Bon appétit, papa. Bon appétit. Ah, merci. Nabosana kotielo mai. Merci. Pondu olambi yango mpenza ndenge saki elambamaka. Nayebi ke papa alingaka bongo. Ah, mama ye wana. Eh, ngai papa. Mbotaki mbongela. Ndenge nini tata? Bon appétit. Komi. Ngai oyo naye kasi omoni ngai azoloba susu na kumi. Kota olia. Wana nini nsaki? Saki. Naya kolia saki na motama. Eh, motama. Ngapi ngapi maboko. Maboko ezalaka salite. Ande kodidi lodia kaka. Papa obandi deja mai ya maboko yango. Mama likambo te. Tya wana ntango na kosilisa. Microbe te. Ngai microbe ngai te. Sala makasi na pondo eh. Otamboli tamboli. Sala makasi na kolia pondo. Boni moninga yo mosambo silisi ndenge wana. Na ndenge pondu elingaka nga mpenza te nde naza kobela tswengi na boye pondu esala ngai mpasi na ndako toyelaki kolia te. Nani mpe nakomi na ndako te. Yango oza kolongola biloko ndenge oyo ko. Oyo ndako oyo mbeta kama talia. Bon, dia, hein? Natikeli wana dia. Nsaki batie mopele. Oyo bandi kozongisa ngai ntango tobandaka kokola. Biloko tobanda kolia na fili maleli yango oyo, hein? Force itikala te. Safi ndenge eza soki ilali ake kobwaka. Eh, sala makasi ya mwana mobali, hein? Isila. Tudiesanaka na biso banda kala. Oyo mokuwa wana. Nde tudiesanaka banda kala. Bongo ndenge wana wana makambo ya kala wana. Ntango tobandaki kokola. Déplacer na mwa moke. Babengana quelque part ba ni lobi mais rataki yango lelo na nasala tuna koma na place wana babenga yango. Papa umela okende. Te na umela te. Eh papa, excuse ngai natuna. Nalobi na ntongo mais namoni ton deyo te. Makambo ezoleka lupango oyebi yango te. Ni esu. Mais papa okolo lupango oyebi te atiaka dérangement makasi alingaka lisusu ate. Ah bon? Aboyaka ya fanda awa. Oyo tokende so combien de jours na mitu aza te aza na église. Mais nga navandi ndako moko, tovandi ndako moko biso nyonso, mais comment ça nga nayebi makambo wana te, naoyeba yango na apprendre yango sikoyo. So bando ozwa ntango otuna te, lokola otuni yango nayebisi yo ke papa kolo lupango asepelaka na ye te na mitu aza noki aza na église. Abanda mpe koprépare baséminaire na asire etikali au moins 2 jours po aprépare mpe po azonga na ye. C'est bon, nga na capitaine na kei. Mais lui mpe ofuna kende obeta tour kuna ketali nano. Il faut benga ye, po kuna eza kokota nano, il faut oluka audience na ye. Naobenga ye oumela te parce que naozela. Bao banani o? O banani? Papa. Papa. Eh, Nzambe, nokoza na raison. Nzambe na ngai. Bandoki, 99 jours ezalaka mpo na bino, ezalaki mpo na bino un jour Nzambe. Bandoki, bandoki, papa, papa, papa na ngai ezalaki ndenge. Etulaka kaka na kolalisa na congélateur gramme moko ya Thomson faut esala un mois. Nzoka yo papa ndoki. Okufa ata kokufa moto na Nzambe kite boma yo. Noko napesi yo raison noko na ngai. Noko na ngai napesi yo raison. Napesi yo raison. Ah mama, mama soki ozalaki na bomoi mama. Bana yaya na ngai moko atiki. Nakota bino ncoki. Eh, noko, noko biloko opesa ye ngai wana mungwa oyo opesaki ngai natia. Noko natie. Noko ka mungwa wana. Natie mungwa na biloko biso nyonso ndako mobimba noko. Napesa papa lie mungwa, nga nalie mungwa. Esali biso eloko te. Ekoma na tour ya papa na ngai ndoki oyo. Na camarade na ye balie. Nake kuta bango na toilette kuna bakwei. Oh. Safi lulimbisa ngai. Eh, Nzambe na ngai leki na ngai. Nayebisaki yo nini? Satana soki ameki Nzambe makasi esili ye. Ondimeli ngai? Obebisa kaka bana oyo oboti. Wana motema te. Bani tokoya ndoki yula, ndoki zoba, ndoki yula. Bika lia bika lokanga. Vraiment ya ndoki zoba bana oyo ya yo azoloka. Nazoloka oza ndoki tata. Nani olimbisa yo? Nani olimbisa yo? Senga tubela pa Nzambe. Senga tubela pa Nzambe. Leki na nga umeli na maladi. Leki na nga azoloba te. Kaka likolo ya 700 $ azobimela na 700 $ ndoki ya tata. Nzambe akotumba yo. Nzambe akotumba yo. Ndoki. Mon frère, olimbisa ngai. Bana ngai, ekomeli ngai nde pasi tika nalela. Mon frère, asafi na fils ya papa, olimbisa ngai. Esalaki volonté na ngai te, kasi tansia ye moto akotisaka nga temo oyo iluki makambo oyo. Ye moto akotisaka nga likelemba banda na mbuka na ndenge tokomaka na Kisasa awa. Ndeko na yo Antoinette nga moto naliaka ye. Mama na okufela bana. Papa olobaka eloko te nalobi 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 nalembi papa osalaka eloko te nzoka nde yo moko nde oza responsable hein associe na mwasi na yo butu bolelaka nga baze bana na nga bazemi elongwaka ngai bana bazokola 8 mois 9 mois bana bazokufa papa ozosala te eloko te nzoka nde papa na nga nde ndoki. Nazo kipe yo bien natindela ko kolia napesa ba argent de poche zwa nde papa yo nde osala nga mabe omoni ke mwana yana oyo bobenga moto ya liboma ya buyi aza na raison banda oloba yo oyebi omoni ke oyebi tosuki wapi lelo papa dayo libala na nga ebebi naye kovanda kaka boye ndenge navanda boye yo osepela na yo hein oyoka ngo bien hein okoya kokota ba makelemba na yo ya butu mpo liaka nde bana na ngai na yo Yvette kolobela nga te papa hein na yo mwana moke na age na yo ekota soso na ba tata mikolo ya boye ah so nga nazalaki papa na ngai nabosa kobota ngai na ngai natina batia bino moto bandoki. Tokedi buzoba balolenge bote oki na biso papa oyo obikisaki oyo obebisi ya yo oki oyo anga azala malamu oki asosana na mwana nga keba na biso lelo mama ba distraction na bino nga naza te botraitele nga mwana papa na biso botraitele nga mwana na makambo ba baptise sino te na obenga la police ezo yango nde na makambo ya papa oyo ebima na matière ndako yo ozoboya mpo bosalaki ki associe na bino. Eh Nzambe na nga papa. So mwana na nga zonga normal nakota dia bien. Mwana na nga papa to mato malia sinon to na benga la police ozo ba degré na nga. Papa musala na nga ebebi likolo na yo. Eh nyonso okoya kotourmentaka nga yo bato baya kotala nga te makambo mosusu libala na nga ebebi likolo na ye. Nyonso ozo mpona mwana na ngai. Nayaka tozalaka malamu nyonso eza normal. Naza na posa alelaka nga bana na ngai. Bana na ngai nyonso bale oyo mosusu kutu zemi 9 mois terme na bota. Akosa oza mwana moke. Akosa yo. Omoni yo bosala nga na bana noyo bota yo ata kosanga ngo na nzela papa moto abenga nga te omoni yo etali ngai te papa kindoki faya kozwa ya kobomba tata na biso bana bombaka bana yo ozobomba te ozo livre. Apesaka na likelemba pa tante alingaki mpe nalia fils ya papa napesa ye na likelemba napesa ye na likelemba pa tante. Akendaki kopalumona ndenge soso oyo apalumonaka, ye moto akutanaka na nsenga-nsenga. Ake kopalumona, ake kokamata mosuni, alie. Yango nalingaki napesa ye na likelemba epai ya Tasia. Safi mpe, ngai natia Safi masque de vevefi wana. Mibali bamonaka ye te. Fo alambelaka nga kaka misuni naliaka. Donc ata mobali aye, mwa mobali asepela na ye aza te. Nanu nayoka safu. Bana na ngai bolimbisa ngai. Safi. Papa bolimbisa ngai. Tala bolimbisa Nzambe. Nzambe akolimbisa ngai me bino bana mpe bolimbisa ngai. Banda lelo mama natiki yo. Pai natiaki yo mpe ya tansia. Na retire yo. Mama yo mpe ya tansia. Bolimbisa ngai naza kaka tata na bino. Oyo nyonso nasala. Oh frère. Ah! Bolimbisa ngai. Ah! Beau frère. Nalimbisa yo. Bana mpe balimbisa ngai. Beau frère. Tata aza ndoki. Nge lubukili yula. Pete una kadia ndoki. Ibo abayimbila ba musicien. Ndoki yula. Bika dianga, bika loka. Oyo moko ozolia, yango moko ozoloka. Beau frère. Kasi ngai meme na bato babakaka beau frère me mbutukili ya yayam nabotami na yaya na ngai. Ah, yo moto oliaki ye kasi etumbu ya suka etumbu ya suka oyo otikali na yango epai na ngai bongisa mongongo ya fils ya papa. Soki mongongo ya fils ya papa ebongi te na tante na yo ozokumisa, soki obongisi mongongo ya fils ya papa te, nakoya na masasi. Itwala tuya zei tuya buni bonga tuya tili bena calcule oya sebele bwangu na sakelende oya yindula muna odiam ya ya men soki nakanisi nakoliaka yaya na ngai ozoloba tala ibaka masasi oyo esoka tala Ezala bongo. Asa bongo te nazongi moto. Nazongi moto. Oyo yo protéger bana na yo mais yo livre sous bana oyo ya yo moko. Nzambe akosaki ngai. Ayindola yaya. Donc aza zoba hein. Ah. Mibale kaka bana mibale oyo oza na bango. Oh yinda yaya. Ah. Yebanza yaya mwenda ayaya mula wedia Papa oyo baza bana yo oyo baza bana yo mais oyo eza bana bato na biso bakongola bakia kuke kanga likanga nde biso bongisa nga bana sino te ekozala mabe awa avant tuna banda okota na na banda kopie avant leta ya yo nde opie nini yango malonga eza ndako oyo opie opie nini nalobaki na bino bobima olingaki nzoka nde kiasoso nasala ye na mwana na yo te yango baboya obima na ndako kati penati opie eloko nini awa lelo tota soki te nakoki kozwa machine nakoma kununa mpo na mwana nanga nakoma kununa biso bongisela nga mwana bandoki asosie batata mibimba pamba ezali foti na ngai te Camarade na ngai wana kimbongi na banda kotobisa ngai banda kala na mboka. Ati na kei zamba kokata ilanga se kolanda nga kaka. Abandaki kokosa ngai yango nga mpe mesa yo kofungama ngai ndenge wana mpe nayibi eloko te. Kasi ndenge oloba na ngai naosepela naosepela ata moke te. Papa, papa, makambo na bino kuna bosolola yango bino nde botikala na famille oyo ya ngai bobongisela nga. Lokola yo omoni ke ngai nazalaka nazalaka ngai na mwana oyo ngai nabimi nakobenga mpe oyo ya ngai comme ça tokoyeba ndenge nini tokosala comme ça oyeba ndenge yo ozala sœur na yo. Na biso tikala oyeba kozwa solution pona makambo ya mwana nanga. Mama makambo na bino ya gestion nga naza bokita na makambo ya mwana nanga. Nalobi na keyi bokoyeba bien. Ça va problème eza te. Merci. Oyo motema na nde eza pasi komekala nga kutu te na oyebisa yo. Ndongo mona nga nazalaka boye. Atika makelele na kuna. Bima olingaki kobima, olingaki kobima. Mwana moko moto amvutaki yo te. Otikali ovandi awa okataka lupangu na yo. Papa kobenga nga te na oyebisa. Kobenga nga te. Olongwe papa na nga banda lelo. Atikala makelele. Na yo na age na yo ndoki bino mibale est ce que bino bino mibale bokoka te kofunda bango te boloba pe bona moi toyoka bino bokoti na bino elanga koliaka misuni ya bana bato omoni ya bana nango bolia bokokufa bakokanga bino na mingongo Bayambaka Yesu esika nini nakenda koyamba Yesu. Yesu yango oluka lelo mpo obimi na pwasa yango oluka Yesu. Kala na yo na oke luka Yesu te. Limbisa ngai mama. Yesu alokuta okosa biso na nokele eglise wana na so osala makambo. Nazangi bakoko bwana buzoba na ngai moto kimbongela ngai na ye tokolobana lisusu te. Ngai na yo tokolobana lisusu te. Tokolobana pe te. Meme meme lupangu na bino bolongola kombo na mpe lupangu bandoki. Bolongola ngai. Yo lokola okoma mwasi na butu, tika na lupango renie na. Wa! Wa bitani bitani bisimani bisimani. Bato balobaka ngai. Bato bamusiapaka. Wa bitani bitani bisimani bisimani bato balobaka nsima na ngai bato bamusiapaka. Kulunda kulunda kulunda. Abakaka. Eh, bengomeka. Bakokoka te. Mais qui en vous? Kasongo lunda tintin mulumbi mbisi. Bakaka. Yoludingi linswa. Ndamne mwana meni. Ibolo tuma chantanga. Simba. Bakaka. Lutwala. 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 Rwanda! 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 Yasef! Yasef! Noko! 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Eti musika! Fini déjà. Papa mwana Ligue des champions likambo na moto te meme na diabulu. Yabela mama, yabela oh mama, amame, mame, mama. Ekale tata simi singonzi mama yenu mama. Yabela mama, yabela. Makumu bacha yabela. Banga mutata kaya mwe mama yabela. Ekale tata simi makumu bacha yabela. Kiti nobandelaki moto amemela aza te Amina tournage na oloba ti oyeba. Abonnez-vous sur Metro Makengo Tapis Rouge TV. Yango, yango nde makambo. Ve na ngai Roger Kilesi mwana mavala. Mbeka tosolola ti lelo ve na ngai mais nayebiki mango oza kitoko. Mama Mbuma Makengo. Seti na ngai cadette. Malu Nsangu. Bebe na nga. Bino tout. Oyo nini yango boye kaka ni ba charisme boye yaya tournage esili te. Oh, ye baza metteur. Mosala no mpe kaka. Meme na bino meme na oso. Lelo naza ya yo ya kotumba. Eh, soki olingi olia ngai, tia nde kolia. Omoni eza boye nabombela yango nyonso na ntongo na suka ya babeti nyonso kosala keke kofinga repetition eza mabe kofinga repetition tu na yo na makambo aloba. Action. Ah, même na biso na oso. Lelo naza ya yo. Ah bon? Lelo pena naza ya yo bebe. Ya kotumba lelo naza. Soko lelo lianga Otika ye kozwa mutu. Soki ye kozwa mutu. Tia micro. Banda pesa soko olingi soko olingi olia ngai yo. Soko olingi olia banda wana. Tia micro. Kolongola micro te papa. Soko olia ngai ya kotumba kaka yo. Soko olingi olia Ya banda koyita wana. kaka yo. Ya 3 kotosa. 2 1 0 action. Même na bino mino oso. Lelo naza ya yo. Soki olingi Ah bon? kolia ngai ya kotumba kaka yo, ya koyita kaka yo. Oh chérie. Oh. Lelo Ah. naza mpo na yo lelo lelo. Oh. Hey, Donc le- partout Lelo partout naza na yo. nakolakisa bisengo. Eh. Okomona biso tokende. Naza mposa ya mona iPhone. Tika sango tokende. Tokokende nga na yo bebe. Ah, Bibisa na- kanga miso. nakanga miso. Kanga kanga miso. Owumela te Eh, nakangi fongola. nami. Fongola tala. Eh, nabosani. Nameki yo. Yango. Napesa sumu kwa. Nameki yo komeka. Tala baluka na yo. Ah, Mama, mama, lobela biso. Boni buzoba ko. Oza buzoba. C'est l'ambiance. Groupe Metro, Metro Congo. Babi Metro Congo, Libanga. Ouais, c'est Bamfumu lengilengi betu tuyangaleli keri ka kukomini bisele mbawu batungeni mfumu inu keri kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilekena ambo youtube metro makengo television na swisse ozoridi ukwankunga mimbodi imateatre mwana mambodi landa youtube television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvuna Roger mwana ayayakimakanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela ya fils lengi lengi ah, ferose ayakine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah, metro makengwe Shadombala ah, makingumba wele Bichebe Bichebe France Maître Mende na Luanda yeah, imeni yeah. Ambroise Muntu na Suisse ah, imeni yeah, yeah. Yeah, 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 natugoyila yeah. Dadi Mamweni na Suisse Yeah, yeah, natugoyila yeah. Yeah, yeah, boyidirila yeah. Makingumba wele Chokis Dilugi makingumba yeah. Ah, tsukankengo ya yakine Sikotele Pazizi Mene Wele na Wele Indule ah, yeah, yeah. Indule Abuyibanze Ah, ya Roger. Ah, makingumba yeah. Mwana mama vala ya Roger Makingumbe baba gide Tapi Rouge Metro makengwe.